Gurenamo, Gurenamo. Allô, bonjour, bonjour, bonjour. Bambote na bino, boza bien, hein? Biso mpe toza bien. Toza bien. Bon, yebisa mami te toza bien. Mete toza bien. Biso tovivre nayebisi bino. J'espère que boya bien. Bon, Nzambe alamusisa makasi topesika Nzambe merci. Voilà, biso wana. Avec madame. Madame Luboya. Liliane Luboya. Madame. Voilà, ah, lelo toye na toye libongo hein. Totambola libongo lelo tosala vlog na biso na, na libongo. Là c'est madame Lili Luboya, là c'est madame Liliane Nitu. Elingi nyonso hein? Eh, voilà. Tosala libongo te. Semeki na biso tungisaka ena nyonso. Edith. Edith na yango wana eko na Canada malili biso ngai yeyo. Voilà. Mama Edith lelo. Nde nakanisi ye naki mpe na papa Kale samedi mpe gentil mpe kaka lokola yo. Gentil mpe kaka lokola yo toka bokamata babizu. Biso toza na libongo, libongo yango oyo. Voilà, ah toza na libongo, libongo ya oyo baramoto, taya malili. Awa eza libongo nini? Baramoto, hein? Toza na libongo ya baramoto, so ngo sala ba chana oyo ya bien. So tokomi na niveau ya boye, elakisaki makolo ekomi na nzela. Voilà. Elakisi makolo ekomi na nzela wana bomona. Ndenge bozomona wana. Bambisi. Orake mbisi. Malili, oyebi ke makabo ezalaka bien, hein? Eza kitoko makasi. Kitoko makasi. Papa nde alingaka yango. So na mi on épinard. Voilà biso. Deux sortes makabo. Eza na deux sortes. Ah. Eza na deux sortes. OK. Awa mbisi nde mbisi ba moto koti libongo boye. Cela veut dire que makolo ekomi na nzela. Yango tokoti libongo boye. Likambo na ba chat, toyei kosala ba course. Awa nyonso eza bio, awa nyonso eza kitoko. So mpo olingi ngando na okuteka ata mpe nyoka okozwa ye kaka awa. Nyonso, ata mutu. Ata mutu. Malila mpe ata mutu. Libongo eza ya nyonso. Eza ya nyonso. Libongo eza ya nyonso. Botaba mbisi ya ndenge na ndenge nde bozomona wana. Voilà, biso tokota kuna na kati. Tokota na kati. Bano nde makambo tu mpasi oyo. Ya osala te. Voilà bo eh mama na ngai omoni tusha. Malili omoni tusha. Ah tusha eza wana. Eh. Oyebi tusha papa? Bongo ndimi ndeni. Ondimi ndeni. Te na ndimi sikoyo ndenge yo omoni yango malili mpo andimi. Yango monga mpe na ndimi. Ah bien. Sasa bapesa mabonza. Eh bo bomonaki mibale te bazosona na kati ya bisi. Moko bi nga na terre na biso. Mosusu nga na terre na biso. Oyo azoteya, oyo azoteya, oyo azoteya, oyo azoteya. Ba pasteur baoswana. Ba basona kati ya biso nga mna terre awa, nga mna terre, nga mna terre awa. Ye solo. Namonaki wana TikTok. Ah nyonso toke kaka libongo nde bomoni. Non, tokoti kutu na kati te. Awa eza donc ya ndenge na ndenge. Libongo na biso yango wana. Ah ndeko sisa mbongo malili. Eh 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 mbisi bomba memi wana na moni eh. Mbisi mo eza wana. Ya okauka te ya kokauka na mona moni wana. Ah ah ah. Tokokota na kati po awa za moni. Moni bano bakendaka te bano bano bamisa bato masumu mpenza. Sikoyo mbongo yango nde okopesa bango nyonso okosala ndenge nini? Bakokabola ata 1000 francs ata soki Kasi jour wana nakenda mpe kosala biloko nakesa bakusa magasin. Balandi nga na bi botika bokumisanga mpe bamokusa balingi te. Oyebi batie bilo na motuka nga bino nyonso tout nazalaki na motu te. Kaka moko oyo nga nakanga elongi ye kaka nde nakopesa. Napesi kaka moko wana. Baomenase bakabola bango nyonso, bakanga. Soki bakokanga ye. Bakabola bino nyonso. Te, bato oboyi nobi nalingi na ngai te, mais wapi, non, c'est pas possible. Sikoyo oyo omoni mibale wana. Tobandi bango. Tobandi bango banda kuna, donc bango nde bakolo cop, donc kopo nde ya bango. Babana bango mpe soda te. Babangaka te. Etali bango te. Baza esengo. Babiki kaka. Bameli déjà gene makasi. Bango balamuka ndenge wana ntongo na gene. Mosala basalaka, soki oza normal, okosala. Osala yango te. Ela ela, bon, bosa vrai libongo, hein? Libongo na biso yango oyo. So yango totikaka. Eh, tokotika mutuka a. Olokwa nzela eza yango polele, tokendaka na biso kaka. Eh, tokende kaka papa, bana baka motungisi mingi. Embouteillage eza. Otiki voiture. Natika yango awa. Eza yango polele. La embouteillage eza te, ça va, hein? Ezalaka soki masuwa ekiti. Donc lelo masuwa eza te alors. Okota te. Omona masuwa ekoya ba 15 h, 16 h. Masuwa so ekiti, okota. Toye aire bien ntango masuwa eza te mpona embouteillage, hein? Libongo yango oyo nde bozomona, tozotambola libongo ya Baramoto, toyesala na bacourse, bacourse ya komema. Alors bovivre mpe kaka ndenge libongo na biso ezalaka. Tala dongo dongo malili wana bien te, oyo mikuse te, malili. Te, mais oyo Aya boye. makasi ya sika nango mpe eyalaka. Ke mutuka na kati awa atoyembala nsima kobosana noke barobi porter te iso na iso matya vitre balaka na. Alobi soki kosa nini? Kobosana soki porter apesi komona ye. Enoki porter ya barobe. Barobe. Eloko porter barobe, alataka robe. Ah, alati robe, ok. Tala mbiso na bapanzi yango boye, me tala. Totika voiture awa. Ok, Ah. Voilà libongo yango oyo. Akesenga bafunga porte. Tokotisa mutuka kuna. Tokita na porte. Tokotisa mutuka na kati. Yango sécurité na kati. Na kati. Soki ezalaki awa, tika voiture awa. Soki masuwa na bango ekiti. Donc ye porter wana ase différencie na mosusu eloko talatala. Alata robe de lettre ne robe. Po temaka moko. Oh, akangi kwani. Abizela. Okotia voiture so bafuka na mo. Bongo nazala. Tokomi libongo yango oyo, toyebisa bango toparke. Sikoyo azomonisi biso papa ya libongo ko. Sikoyo po ofongola biso tokota, ozoboya mpona nini? Azonga nsima. Azonga nsima okota. Ezosakana moto na moto na poste na ye. Ezalaka na privilège partout, ata na porte ya lola. Nyonso toye awa ya bakotisa biso te. Voilà, wana sikoyo tokomi na libongo, tokomi na libongo. Sikoyo tokita, tosala bacha. Donc nde toye na libongo boye, makolo eza na nzela bongo, tokosala bacourse, makolo eza nango déjà na nzela. Voilà. Tike makolo kuna bete basi libanda. Tokota kuna. Ah.